Matondi bino botondi mama ndenge boye kokota biso na esika na biso ya musala elingi koloba na siège ya parti MSR. Biso tozali lingomba politique mouvement social pour le renouveau na bokuse MSR parti politique ya Front commun pour le Congo FCC oyo mobandisi ya lingomba oyo ezali Joseph Kabila Kabange tata mokambi ya mboka ya kala na bokuse na 2005 yambo ya ba election oyo elekaki na 2006 ekoka kosalema alingaki te parti mosusu ekelama na ntango oyo azalaki komilengela te akoka kozwa majorité na assemblée nationale yango asololaki na ndeko kondo professeur Samba Kaputo oyo atikaka biso Samba Kaputo azalaki kosala na ye moko ya ba collaborateur na ye atindaki ete akoka kosala lolenge kani parti politique mosusu ekoka kosalema. Professeur Samba Kaputo alukaki lolenge kani asala parti politique mosusu kasi akutanaki na kokoso moko azalaki na agrément te oyebi parti politique esengeli ezala enregistré na ministère intérieur bongo moninga na ye moko professeur pe maître Yoko Yakembe ye azalaka na parti politique na ye MNR basololaka bango babale alobi te mokonzi atindinga tosolola na yo ndenge nini tokoki kosalela agrément na yo po maître yo kozalaka na agrément na ye azwaka na le 19 avril 1991 na parti politique MNR bongo bayokanaka MSR oyo tata mokonzi ya mboka atindaki professeur Samba Kaputo akoka kotelemisa yango esala na mikanda to na agrément ya MNR tala ntina professeur maître Yoko Yakembe ayaka kokota na MSR kasi esengelaki te mutu moko akoka kokamba lingomba oyo MSR na yango professeur Samba Kaputo azalaka na conseiller politique na ye kondo Pierre Lumbi nde atiaka ye mokambi ya lingomba MSR. MSR ekendaka na maponami ebimisaka pe badepute kasi kobanda na mokolo wana na 2005 MSR ezalaka parti politique ya oyo tozali kobenga kala majorité présidentielle po nini mobandisi nango oyo asalaki te MSR ekoka kokelama azalaki président de la république ye azalaki oyo majorité présidentielle ezalaki kosoutenir nde Joseph Kabila Kabange tina 2011 MSR ezalaki kosalelobe agrément ya MNR ya maître Yoko ekomaki na 2015 ntango kondo Pierre Lumbi alingi akatisa akende na G7 alobi te ye alingi akende na G7 na MSR tala esika wana mobandisi ya lingomba MSR Joseph Kabila alobaki te olingi kokende G7 kende yo moko tika MSR po eza ya majorité présidentielle
Natango wana nde biso banso ngana yaka na natango owana natinda magana Joseph Kabila Kabange tenako kako sangana na baninga oyo batikalaki na MSR na majorité présidentielle poto kokako telemisa lingomba MSR na kati ya mboka Congo kasi bandeko msusu oyo balingaki kokende kokatisa na G7 bakendeki na Nakondo Pierre Lumbi. E koma ki te toke ndeko samba na bango to bunda. Kasi bato nini o biso to kutaka o batikalaka na MSR. Mama Madeleine Moussagapasu. Honorable Tony Kikoka. Honorable Daniel Mavinga. Honorable Vahamwiti, Jean Chrysostome Mukeshiaira. Na honorable Rubota Azalaka. Na ndeko na biso boya moi sa zaka pe député kombo na ebunginga kubolimbisi. Na yeko sangana na bango. Na tindamaka na kolo parti politique. Mon bandisi alingomba oyo Joseph Kabila Kabange. Natango to sali lisanga bandeko o bazalaka ba député natango wana basali déclaration na palais du peuple. To yeko sangana bango to lobite biso to kokende ti na suka. Kola kisa Pierre Lumbi te parti oyo za ya yete kasi za ya Joseph Kabila. Maître yo koloko laza mutu ya mibeko na kabinet na ya bavoka nde bakamata ki aspe wana ya kokende ko samba na Pierre Lumbi na justice biso bayi politique ezalaki ya kosala ma makambo ya politique koleka na bitando ike koloba kolakisa na bato to sala ki répartition ya batache wana kasi biso banso na ye François Rubota na maître Yoko, na Kikoka, na honorable Kikoka, na honorable Madeleine, na honorable Daniel, na honorable Vahamwiti, biso banso, tozalaki kolobate, MSR eza parti ya Joseph Kabila. Statut ya MSR yango oyo. Na statut ya MSR oyo, biso banso, article nyonso eza awa, tondimaka te, ezali malamu tondimaka yango biso banso stati oyo eza notarié soko tali na page nyonso kashe ya notaire ezali fungola n'importe quelle page na kati ya stati oyo okokuta kashe ya notaire acte notarié yango oyo stati na biso yango oyo na acte notarié na acte notarié ya statut yango yo mutu oyo azalaka kotelemela makambo oyo oyo azalaki kokende ti na hôtel de ville ko faire signer oyo babengi na lopoto le comparant ezalaki ndenga Raphaël Lulu kombo na nga yango nakanisi soko tangi awa mama le comparant awa Raphaël Lulu. Soki mutu alakisi yo acte notarié ya MSR eza na signature oyo te na kombo oyo te eza lokuta yango. Pona tango oyo ngande nazalaka coordonnateur national ya MSR. Nde nazalaki kuangaje lingomba pona to signe mikanda miso ya parti. Tala document yango. Soki mutu alakisi bino te azana mikanda misusu abuki lokuta. Siko mikanda yango milobi nini? Yambo nakoma na kati ya mikanda na koyebisa bino agrément na biso yango yo. Soki oke na ministère intérieur
Uta mokile banda, uta mokile kelama, uta biso tobotama, kino lelo yo, MSR ezwa mukanda, agrément na yango, mbala ya liboso yango. Agrément oyo tozwaka yango yango yo kasi na agrément yango tozwaka ensemble batangi pe biso baye tozalaki kokamba MSR na tango wana na kotangila bino bakombo vu la demande d'enregistrement introduite en date du 22 janvier 2016 par monsieur Rubota Masumbuko François secrétaire général Yoko Yakimbe, secrétaire général adjoint. Kiko Katoni Honoré, secrétaire général adjoint. Loulou Lungue Raphaël, secrétaire général adjoint. Bingaï. Moussaga Passou Madeleine, secrétaire général adjoint. Va Mouiti Moukeshera Jean Chrysostome, secrétaire général adjoint du parti politique Mouvement social pour le renouveau en sigle MSR. Tala Batouba Salakate, Tozoa, agrément. Yangoui. Awa, omoni balobite agrément o ya MSR ezande parti politique ya Rubota. E lobami bomota. Bongo boni lelo akoya kolobate MSR eza ya ye. Boni akoya kolobate MSR eza ya ye. Bongo ba o mususu bakombo etangama awa. Bango baza banani. Batunaya musala ye muto angajaka bango to ba ba, ba leki naye bazayi ko accompagner eza soni yako ka kolobate parti ya ye mama agrément yango zela na silis tango toza na agrément statut elobi nini soko fungoli na oyo babengi na lopoto préambule eli kolobane bandeli Na kotanga angona na lopoto poe komama na lopoto elobami boye na préambule considérant l'esprit de 2005 qui a prévalu à la création du MSR avec pour objectif de soutenir et d'accompagner le chef de l'État mama tunata mwana nyonso ata ya 3e primaire na 2005 na nazalaki chef de l'État oyo tozalaki ko soutenir na parti oyo Oyo tozalaki ko accompagner chef de l'État na 2005 ezalaka Joseph Kabila Kabaka. Awa bango kwa komi kolobate te MSR esalamaka pona ko soutenir tata mokonzi ya mboka. Yango komi parti politique ya lolenge kani oyo mokonzi nyonso akoya bozo soutenir tata mokonzi nyonso parti politique yango komi yaye. Ezani nata bilange ezalaka na mbongo te mama. Nazo kokoba. Paragraphe ami balé na préambule et lobby, rappelant l'engagement solennel de maintenir par le MSR, de matérialiser par le MSR, la politique de soutien à l'action entreprise sur tous les plans par son initiateur. Initiateur de Otobeni Nalingala Mobandisi, Son Excellence Monsieur Joseph Kabila Kabange, Kombo et Tangami Ezayango, et Komami na statut notarié. Awa omoni eza awa initiateur Rubota. Initiateur Joseph Kabila Kabange yango. Boni boni lelo abanda kolobate yende parti politique MSR komi aye. Omoni te eza lokuta. Na komi mama. Article paragraphe musu nakaka na préambule na nakoti na kati te. Réaffirmant notre totale adhésion aux valeurs de paix, de démocratie, de tolérance et de coexistence pacifique de toutes les communautés nationales sous le leadership de l'initiateur. Initiateur est Angonani, Joseph Kabila Kabange. Initiateur est à partir au Rubota. T. Nakéine article 5. Article 5 est lobby. Le mouvement social pour le renouveau MSR a pour objectif la conquête, l'exercice et la conservation du pouvoir à tous les niveaux par de voie démocratique. Il est une force politique de soutien à la vision politique
de son initiateur Joseph Kabila Kabange. Ah oui, c'est ça, Rubota. Boni boni akoya koloba lelo te parti politique ezaya ye. Soki ezalaka ya ye, balingai bakoma na agrément o kaka ye. Bongo biso tozaki kosani, tozaki koya kotika Rubota bato ya musala na ye. Mama, parti politique oyo initiateur ango eza Joseph Kabila. Nakanisi bouti komona na mikanda ezanga Raphaël Lulute nde na komaki yango nga na komaki yango te to komaki biso banso pe to sinyaka yango bakombo na biso ezali awa y compris ye tika na la kisananu po tango mususu bokanisi te Raphaël Lulu la komaki makambo ye moko boni oyo komaki o sinyaki bongo lelo balakisio te makambo zolo ba eza na nzela te Sud Kivu Rubota Masumbuko François kombo na ye na signature na ye yango oyo asinyaki statut oyo eliki koloba te andimaka te initiateur nde Joseph Kabila ye te soki ezalaka ye moko nde asinyaka yango bakombo eza ebele yango bongo likambo oyo akolobaka te parti politique eza ya ye awuti nango wapi lokuta wana tata mokolo boya koyoka ta soni te na miso na bato mama na sisi nanu te ezela mama oyaki koyeba verite okoyeba verite yango lelo malamu nakanisi lokola oza mopalani sango okopanza sango yango malamu mpe lokola stati lobini na tango oyo tokendaka na bandeko ya parti oyo ya Pierre Lumbi bakendaka G7 tozalaki kobunda biso banso ensemble na barubota koyebisa bango te parti eza ya bino te eza ya Joseph Kabila tala mama ministère intérieur eyaki kopesa bango mukanda oyo bakomi interdiction c'est-à-dire bapekisi bango koloba ke MSR eza ya bango yango mukanda oyo nga mutu nakomaki te euti na ministère intérieur elakisi te soki oza na MSR te koloba makambo ya MSR te kotala pe kozwa mikanda ya MSR te kozwa pe biloko ya MSR te lokola badrapo bafular na biloko nzike ya MSR interdiction ya koloba yango mama tozaka kokoba awa oyaki koyeba verite lelo oyaki awa mpona verite polele polele awa makambo ya MSR lokuta eleki bato baza koloba lokuta bakanisi te soki oza munene olobi lokuta baloba no munene no nde verite te mama tokei lingomba MSR atoza secrétaire général soko lingi ozwa arrangement politique il faut kolandisama na statut ya MSR soki olandi statut ya MSR te oza libanda nakotangela bino article ezanga mutu nakomaki te article oyo ekomamaki na biso banso mama soki kuna bazoyebisa bino tete MSR ezala mikanda baza kokosa article 11 bazolo bakuna bayebi Joseph Kabila te comme autorité morale lokuta article 11 yango elobi l'initiateur du parti est celui qui a conçu l'idée de créer le parti politique MSR yango tolobi mobandisi ye nde abandaki na likambo na ye il en est l'autorité morale article 11 yango nga mutu nakomaki te ezalia elingi koloba initiateur na biso nde autorité morale na biso est ce que awa tolobi te autorité morale ya MSR Rubota to initiateur ya MSR Rubota yango oyo mama article 20 biso olobi te soki olingi okomi na makanisi mosusu
Oza muto koki kozala nona makanisi mususu lobite ngai nalingi kotika MSR nalingi kokene nalingomba mususu lolenge moko toyebisaki biso na rubota na kikoka na mama Madeleine na vahamwiti na bandeko mususu toyebisaki bandeko ya Pierre Lumbi o balingi kokene na G7 tolobi soki bolingi kokende G7 bokende me botika partianganiya Joseph Kabila. Bango wana bayo kaka na bango bakendaka bake kosala parti politique mususu na yango biso tolobi awa biso totikali tolobi mutu mususu na kati na biso oyo akozua likanisi ya mabe ya kisatana ya mkolo moko alobate parti oyo ekomi ya ye tokotelemela ye biso banse ndenge tootelemela ye toza na probleme na ye te. Joseph Kabila a salate batu mingi bazala lelo oyo bazali ba misusu bayebana a partir ya Joseph Kabila. Ba misusu bakoka kozwa misolo a partir ya Joseph Kabila. Ba misusu bazwa misala, bazwa ba poste ya minene a partir ya Joseph Kabila. Kasi awa Joseph Kabila alongwe, Félix Tshisekedi aye na bokonzi, bango ba monite eza malamu mingi. Bake ndepa ya Félix Tshisekedi kasi bazali kokende na lokuta. Lokuta na lokoso ya baposte na lokoso ya mbongo ndeza kosala bango ndengwana. Biso lobi boy, soko lingi kokende na Union Sacrée oyo ekelamana tata mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi okoki na yo kokende. Topekisi mutu te kokende Union Sacrée mais okay. Enge beneke na mibeko ya parti na biso, na statut na biso, na règlement intérieur. Soki okeyi, soko zui arrangement politique, zala na autorisation ya initiateur. Résolution ya congrès, epe sayon dingisa ya kozwa arrangement wana. Décision à bureau politique et la kisate endimi arrangement wana. Décision à comité exécutif national. Mais na tango oyo yo sali arrangement politique, to ozui position politique, ozana o respecte makambo manate, to ti opemel. Na yango article 20 le Bible. O epanabiso o perdre qualité ya membre ya MSR. Article 20. La qualité de membre effectif du MSF se perd par de faits ci-après. Les décès, la démission, l'exclusion, la perte de la nationalité congolaise, la dégéance mentale, l'indisponibilité permanente, la radiation, les engagements et prises de fonction incompatibles avec la vision de l'initiateur du parti. Ce qui est arrangement, c'est le lenge moko ya émoniseli ya initiateur au longwe na parti na biso. Nde bisika rubota na vaamwiti bazali. Li arrangement ni na zwaki. Maman, le 25 novembre 2020, FCC oye sangisi ba parti oye zaki ko soutenir Joseph Kabila. Oye sangisi ba regroupement eza ko soutenir Joseph Kabila. Ezalaka na réunion pona nini? Na tango tata mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi asalaka consultation na consultation. Asengaka te bato bakende bakutana na ba solola. FCC lobaka bino boyebi, FCC boyaka. Réunion moko ezalaka le 25 novembre 2020. Rubota azalaka na réunion wana. Rubota azana na réunion wana, ngana zaki na Kisangani. Abengi nga Rafael, nazana na réunion ya FCC awa na lingina tia kombo na yo. Na réunion wana, ngabi kombo nini? Réunion ya nini? A expliqué nga non moni batinda ki ba invitation. Protocole d'État et qui a déposé par invitation dans la FCC, ne babengi biso na réunion,
totala soki tokoki ngambi quelle est la position ya FCC. Position ya FCC lobi toboy tokokende consultation T. Communiquer à FCC décision ezali ba sali liste de présence. Na liste de présence on a rubota zalaka wana mais na maele na ye amabe aboy koti a kombo na ye a komi kombo na ngai. Faux et usage de faux. Tribunal o azeli na tokende tokokende na ye. Ye muta komaka kombo na nganga na zalaka ta. Liste à présence wana ezali. Batu bazalaka na réunion bazali. Et si ka o ya signaka atie kombo nanga naza na liste wana. Kuna komi aboy kombo na yebi makuna te. Atie kombo nanga. Yango nga na komi nani? Na komi ko se dédoubler. Naza na kisangani le 25 novembre naza na réunion ya FCC. Ye atiaka. Naza nango. Naza na liste wana. Yango nazo loba awa atika na ekolo baloba mingi te po ba vérité zali akanisa tete. Soki akusanisi batu ba yembi yembi ne aza na vérité lokuta azokosa. Biso to lobi na tango oyo zwaki arrangement wana incompatible na vision ya mokambi ya lingomba na biso initiateur Olongwe. Na yango biso tolobi epa na biso azali susu te. Tolobi boy maman, toza koko bobe kokoba. Ya lobi te azali secrétaire général. Organe ya décision na biso, organe statutaire congrès azali. Soki congrès azali te organe o ezako kotala makambo ya politique ezali bureau politique. Bureau politique que yo ata soko za secrétaire général okoki ko convoquer pe ko présider réunion à bureau politique te soki ozali na mandat ya mokonzi ya tata mokambi na biso c'est-à-dire initiateur ya parti ozana ngote oko présider réunion à bureau politique te. Na lingina tangela bino article wana po bakakanisa tamu suna zolba makambo naza ko inventer. Article 32 alinéa 2. Les décisions du bureau politique servent d'orientation aux travaux du comité exécutif national. Naoti ko yebisa bino soki congrès ezate ce bureau politique. Tikana tangela bino article 30 elobini. Le bureau politique est l'organe politique du parti. Il conçoit, oriente et prend des décisions du parti pendant la période précédant la tenue du congrès. Article 30. Ce qui congrès est atteint dans outil koloba awa bureau politique. Bureau politique yango. La décision à bureau politique n'est toza ko appliquer dans le comité exécutif national. Kasi article 2 lobini. Le bureau politique est présidé par l'initiateur du parti ou son délégué. C'est-à-dire bureau politique o ezako zwa ba décision. Ezali présidé muto ako bengisa réunion wana ezali initiateur Joseph Kabila ou bien délégué naye. Elingi koloba tete soko za secrétaire général d'office yo mokonde oko présider réunion ya bureau politique et lobami bongo te. Et lobami nde initiateur ou délégué naye. Pose à la déléguée à initiateur. Il faut à la mandat. Il y a initiateur. Pour ne qu'on a plus ça que le bac. Non, na secrétaire général n'a pas qu'à gérer ma cambouille à parti. Attends, on a qu'à gérer. Ma cambouille, c'est un statut n'a plus ça. Article 37 et lobby boy. Maman. Awa, Nzambe kaka. Article 37 et lobby boy. Le secrétaire général gère et dirige le parti sous la direction et les orientations de l'initiateur. Oza secrétaire général, oza ko géré, mais ba orientation, il y a initiateur, il y a yoté. Ceux qui ont dirigé na ba initiative na yo moko, ba orientation na yo moko, ozongi na oyo to la totanga ki awa y'article 20.
bandeko bakende ki likambo oyo akokende union sacrée bazwaki yango epaya nani po MSR eza parti ya FCC. MSR ekendeki union sacrée te, ekendeki consultation à président de la République te, ekendeki consultation à premier ministre te, eye kokende na union sacrée ndenge nini na autorisation ya nani poto elobami atoza secrétaire général. Il faut ba orientation na directive ya nani ya initiateur. Il y a kende ki union sacrée na directive ya nani. Tandenge ndeko rubota, rubota za ndeko nanga, azamenga zoloba, azana problème na lulu, azana problème na lulu te, azana problème na Joseph Kabila initiateur ya parti. Rubota azana problème na Raphaël Lulu te, na Joseph Kabila initiateur ya parti. Ngai te. Parce que Kabila a fait ça kangai mandat oyote nga na lingaki na lobate 109 pot azoloba yende secrétaire général nga na boite article 69 le biboy en attendant l'organisation du congrès du parti ce dernier sera dirigé à titre transitoire par un comité exécutif national composé de Nebisika naye nabiso banso tozalia. Mais soki kolo parti alobi yo oza lisusu oko préside réunion ya bureau politique te mama oko kanga makaka na biloko anga nyolobi te naye kaka naza kolo parti na mikanda nyonso na lakisio awa omoni esika moko awa elobi te ye rubota ndaza kolo parti. Ata justice yango ekomi ya bango ya union sacrée. Lolenge nini ya koloba awa keza ya ye. MSR ebandi lelo. Siège wana. Tozwaki yango na mbongo ya Joseph Kabila. Zela nanu mama. Tozwaki yango na mbongo ya Joseph Kabila. Joseph Kabila nda bimisaki misolo. Pote siège wana esalem. Mbongo ezaki kobima nga na ke kozwa mbongo lokola nzali coordonnateur national kolonda kuana ngai na signa contrat na ye ndena vesi zela nanu contrat de bail ti na bane moko boye année passée et cela qui n'a combo nangai a changé le kola yeba ki makamwazo sala a changé contrat de bail na bailleur kolonda ata ko a changé tokotala na mikanda le tokota kawana na 2016 yende azalaka yende avesaka mbongo ya garantie. Mongwana, et utake pa ya Félix Tshisekedi te, et union sacrée, ata kwa kamati lelo, photo ya Joseph Kabila kitisi, a bambi ya Félix Tshisekedi. Ye moko tata mokonzi ya mboka, azal ale kaka awa, azayi kolekape awa, batunaye bazayi kolekape na balabala oyo ya 24 novembre, avenue de la libération, bazala ki komona ba photo ya Joseph Kabila place wana. Balobak papa okomutala koto to ah bazalaki komona place wana nalinge sika wana vraiment okoka kokanga malamu tata mokonzi ya mboka azali koleka pe wana azalaki komona ba foto wana foto ya Joseph Kabila nde ezalaki wana. Ce qui m'a côté union sacrée, à côté union sacrée, comme dit photo à Joseph Kabila qui dit ici, a dit à Félix Tshisekedi, il y a une place wana, et comme il paye à Félix Tshisekedi. Et ça peut qu'on finisse à tata mon konzi en boka d'une manière ou d'une autre. Et le quangani,
bakamati batie photo na obalo beza ya yo pendant que zoma na mbongo ya ya Joseph Kabila ozoma na te bisika nini baningi batia tata mokonzi ya mboka amemi ba député amemi ba député te lokuta ba député ba kota kana dynamique ya assemblée nationale ezate ke rubota mde amemaka bango a réunir bango a lobby baninga toke na union sacrée eza yete awa basala ka ba manifestation omona ka ba député boni baya kawana ba lobby toye awa soki asali manifestation matinée politique to nini po ala kisana télévision batu bayemba omona ka ba député boni kuna ba député ba kota na dynamique na bango ya assemblée nationale tango ya kolongola bureau ya Janine Mabunda ezayete yende atinda ka bango lobby pokende ko signé bolongola Janine Mabunda yete kutu tango bazayi ko signé bolongola Janine Mabunda tozalaka kaka na yena bureau tozo solo parti wana ya yete problème nanga ezande d'abord ya koloba na démontré bino na mikanda nyonso ke parti oyo eza ya Joseph Kabila eza ya Rubota te akoki lelo tango mususu na ebite soki nini na benga ngo na koki ko bisa ba terme mususu te ata yo moko ozwi siège ya bato ozwi ba drapo na ba fula ozwi mitukangani ya parti oyo sombama na mbonga ya Joseph Kabila ozwi matériel informatique ozwi ba matériel ya bureau fourniture ya bureau nyonso olobi ekomi ya union sacrée sonia bakiti wana esombama na mbonga ya union sacrée mituko azotambola nango eza ya esombama na mbonga ya union sacrée biloko ya matériel informatique eza na bureau na secrétariat kuna eza esombama na union sacrée ba drapo na ba fularo bazolakisa tango baza koyemba esombama na mbongo ya union sacrée esombama na mbongo ya Joseph Kabila eza soni te mpona nini batu ya bwanya batu intègre bakoki kozala lisusu te soki ozosala politike nde ifo ozala okomi kaka mutu ya biloko angani ozwi oke nango koto oyo bino boza ya journal ya télévision CCTV mama soki olingi kokende na RTNC kosala ata soko oza directeur na CCTV ozwi kamera ozwi ba journaliste misatu ozwi kiti ozwi na ba document ya CCTV oke nango na RTNC kosala olobi ngai naye na CCTV awa na RTNC CCTV ekomi ya RTNC est-ce que eza bwanya est-ce que eza sérieux est-ce que makambo ya lolenge wana mutu normal akoki kosala yango te na yango nga naza koloba ezala tata mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi oyo balobi te bake kosunga ye na union sacrée okokende kosunga na biloko ya batu intere ya bana mboka toboyi te kende na biloko na yo awa biso tolobi oke na union sacrée kende yo moko te mutu akopekisa mama yo kanisi soki alobi ake union sacrée ye moko na bato balingi kokende naye na union sacrée tokende kosimba bango na mikaba tolobi te bozonga kotoyo te biso toza koloba nde atika koloba mpe kopiolola mipai nyonso te parti politike eza ya ye te justice nde ekoyebisa biso mutu na mutu oyo akosala nde na ntango justice ekokata nde tokoyeba nini tokosala nga nazoloba na yo ata lelo oyo Rubota aza enemi na nga te aza enemi na nga te naza na problème na Rubota te Raphaël Lulu aza na problème na Rubota te mais problème eza nde ya bosolo ya vérité parti oyo MSR ya ye te eza parti ya Kabila MSR eza ya union sacrée te MSR eza ya FCC c'est tout soki alingi kokreye parti politique mosusu asala lolenge bandeko oyo bakendaka na G7 na Pierre Lumbi basalaka mutu akolanda bango te kasi akanisa tete akotikala kimia soki akontinue koloba te parti MSR eza ya ye te
na bana nyonso ba membre nyonso ba cadre ya MSR utaka la ba yebite MSR eza parti ya Joseph Kabila yende initiateur mobandisi ya Lingomba oyo toza la sérieux toza la ba ingraté eza te po Joseph Kabila azali susu président de la République te ne mutu nyonso okoki koyako bwakela esoi na biloko bya ye oyo elakisami na mikanda te eza ya ye nga Rafael Lulu nalobi te ke nakoka me naza mobola te nazangi mutuka te nazangi ndaku te nazangi eloko ya kolia te elamba pe te nazoloba na sansu wana te ntango mosusu kombo eloko biloko nde ntango mosusu okanisi me nayebi so parti oyo eza pe eloko te nalingala toloba nini eza eloko te e puis mituka azotambola nango eza pe eloko te biloko oyo materiel ya bureau biloko materiel informatique eza pe biloko te ba foulard na ba drapeau eza pe biloko te kokanisa te ke nazoloba mpo na likunia te eza likunia ngai eza nde vérité nde vérité ekotika la vérité eza te mpo Joseph Kabila aza lisusu président de la république te nde tosala ye biloko ya lolenge o wana ingratitude efutaka te mpo lelo ndeko François Rubota aza DG ya Caisse nationale de péréquation moto atiaka ye DG ya Caisse nationale de péréquation eza nani Joseph Kabila parti politique wana depuis 2005 eza kokambama aza secrétaire général oui depuis 2005 ntango azali kokamba parti wana mbongo ya fonctionnement ya parti politique ezali kouta epai ya nani e Joseph Kabila te mama ce n'est pas parce que Joseph Kabila azali sous président de la république lelo te nde totika bato basala lolenge ya modele oyo ata soki baza kokimela epai ya tata mokambi ya mboka lelo Félix Tshisekedi lobi bakosala eka modele oyo bakosala eka lolenge oyo ntango mosusu oyo bakosala Félix Tshisekedi ntango akozala na bokonzi lisusu te ekozala ya makasi koleka oyo baza kosala na Joseph Kabila lelo biso eza nde problème ya vérité atako alobi tokende justice yakanisi na justice yango eza kaka tata mwasi na ye to banoko na ye nde baza kokata kosambisa kuna seza bajuzi oyo baza bajuzi ya Congo mobimba baverité oyo tozolakisa awa kaka ye moto aza nango kaka oyo ye akoloba nde bakondima mama awa nazoloba eza ngai te nga batindaki nga naza nde motindami ya Joseph Kabila bakoki kobenga mpe Joseph Kabila ye si bakotuna ye bakobenga mpe oyo Joseph Kabila azali kotinda mpo tosala makambo oyo Nehemi Mwilanyi akoloba te lokuta kotambola nango soki ozolingi kosala politike oloba lokuta ilfaut kotika Joseph Kabila azalaka président de la république azalaka mokambi ya mboka oyo Joseph Kabila asalaka na batu asungaka batu elingi koloba te te lelo mpo aza lisusu na bokonzi te nde totika bato basala n'importe quoi te eza malamu te na bamembre ya MSR tokoloba na bango boyebi te eza parti na bino parti oyo ekelama na Joseph Kabila oyo alingi kotikala na Joseph Kabila alingi kotikala na MSR atikala na MSR oyo alingi kokende na parti mosusu to na Lingomba mosusu akende kasi soki otikali na MSR okolanda okotosa statut ya MSR règlement intérieur ya MSR nde suka bazoloba kuna Joseph Kabila aza akoki kokozala na parti politique mibale te loi portant organisation et fonctionnement ya parti politique yango oyo esika nini elobi te mutu akoki kokela kokreye kobandisa parti politique mibale te esika nini elobami te na droit balobi ce qui n'est pas interdit est permis eloko loi oyo epekisi eza nini ozala membre effectif ya baparti politique mibale me eloko moko epekisi Joseph Kabila kokreye parti politique misato mine te
nakanisi eloko na kosenga na bandeko neti bandeko na biso pa François Rubota combat ozalaki ko sala na yo ndeko na 2015 contre Pierre Lumbi otie ango wapi lelo poke Union Sacrée nde okomi koloba parti eza ya yo bongo na 2016 olobaka te pona nini te ke parti politique eza ya yo tika biloko wana lokuta ya bongo efutaka te Zamba pambolayo. Bande ko émission politique na to bilo tonde bozake belé ya kolanda biso mukula leloto yambaki mwana mboka Rafael Yulu oyo ayebaki na ko éclaircir biso ba kita kita o bazana ngo na mwana mboka Rubota alakisi ba mikanda alobin o nyoso kokaki koloba na bandi esuki boete toko mikolomizali koya toko zwaeli susu poto ya kozwa suite ya makambo oyo ezoleka entre bango mibale pona mukulu mwalelo to suki awa butika la malamu.